Likambo monene tozwi te. Na matanga toza nango awa ya papa na biso Matu Samuel, artiste ya monene. Oui, oyo akufelaki mwasi na ye. Donc toza kaka mawa biso artiste ko. Toza na mawa na ye. Oyo aza mwasi na biso akufaki. Nga kuna nakoloba mingi te. Po ne nalela mingi. Mongongo mpe se ekawukaki ngai. Ya nazoyembaka koyemba. Nazoyemba banzembo nayoyemba. Ozolelo na loyembo. Na loyembo. Oliwa ya mama e mama e mawa. Liwa ya mama e mama e mawa. Tolela mama e mama e mawa. Tolela mama e mama e mawa. Oliwa ya mama e mama e mawa. Liwa ya mama e mama e mawa. Tolela mama e mama e mawa. Tolela mama e mama e. Moi biso ba comédien tolelaka boye. Moi nde ebimi. Na la voix te mais ebimi. Oyoki? Naleli mama. Bon, eza te toloba nde mpo na ye kaka ye ye, eza makambo ya Nzambe. Tobulaka mabe te. Omoni biso ba africain, biso ba congolais mingi tolingi kobule mabe. Likambo obule mabe liboso, non? Eza makambo ya Nzambe, abala te mpo na nini? Soki azwi makasi abala, aza nanu elenge, aza nanu nzoto ezali bopikili okondo oyo nzoto ezali. Te, nzoto eza na makasi. Aza nanu na age akobala eza problème te. Mais ye moko mpe akozala mawa. Ayebi mwasi na akufi, soki alingani mpe kobala te, atiki na ye, eza problème te, aza na bana na ye. Soki akobala ye moko, soki akobala mpe te, eza kaka ye moko. Eza te nde bato baloba oyo boye boye boye. Bon, problème neti biso toya ba comédien, bango ba musicien. Biso tokozala na part na biso ba comédien, tokoya kotala ndeko na biso. Bango mpe ba musicien bayebi nde babongisi mpo na ndeko na bango. O mawa ndeko, mawa ndeko na biso ye, mawa ndeko, mawa ndeko na biso ye. E Nzambe tata oyamba. O mawa ndeko, mawa ndeko na biso ye, mawa ndeko, mawa ndeko na biso ye. E Nzambe tata oyamba.